s'il te plaît, na mibali oyo, bomidiembi kaka bochaka ba corona ma mito makata na bino botika. Africa Cinema Pro. Na simio. Okompi ana ndaku bochata mai na libolo, okosuka libolo na oti. Africa Cinema Pro. Normal. Ozoka ba goe makata libolo, moi si na yo. Moi si peu ka goe makata likata mbali na. Africa Cinema Pro. Doucement, malembe, na caresse, na bolingo. Ndeti ngati tu le koso aussi bango silinga na brutalité. À toi les katamne ndenge na oyoka ote. Abonnez-vous. Africa Cinema. Africa Cinema. Africa Cinema. Bana poto bana Londres, Afrique Mobima. Bon s'abonner. So s'abonner, bon s'abonner. Maman na chaîne. Bien bon moni. Qui t'en a fait? Hôtel! T'as fait? Africa Cinema Pro. Africa Cinema Pro. Africa Cinema Pro. Africa Cinema Pro. Donc, Awande Makambu. Bato balingaka biso s'abonner massivement na Africa Cinema Pro. Trésor pour tout. Corsis na yebike lobby. Ah José Kuntwala. Balbi ko zala muzombo ezalengi. Mais biso bantandu, muntandu nyoso s'abonner. Daddy soka zaka ngo s'abonner. Toujours quand la carte Africa Cinema. Ha. Ni par ailleurs hein. Nous devons toujours s'abonner. Quand on a besoin vraiment de bino et pelé, la carte Africa Cinema, de s'abonner, ça est gratuit. Il suffit de cliquer na yoka, ou continuer à finir quand la cloche ou na pas yo comme nous ya biso. Pour nous écouter nous sur de diversité à bilo ko ezali okuti théâtre, cinéma, série, émissions religieuses, donc nous au koluka. Car on a culinaire ezali. Makusande makusati. Donc bino Nabiso et Longo, vous êtes au salé évolution ezala. Donc on est ensemble quoi. Abonnez-vous massivement. Longo la ban, mwene kala mbolange. Nda sakana peyo ke pashi. Mongo mona mago sola ngega tela waya. Mongo mona mago sola ngega tela. Salut à todos. Boa tarde, ça dépend à place et soit mibino. Quand on est toujours et bino petite soeur na kombo ya titi lokolo la Doberman. Je dis que balobi moi soit dobaka mibale. Moi c'est doba mibale. Moi c'est doba mibale. Ouais, quand on est toujours, pour les s'abonner massivement à site na biso Africa Cinema Pro. To bo s'abonner na kati ya Kaza MM Production de beaucoup de makamba bien. Beaucoup de émissions bien. Émission épaisse pour ça. Émission épaisse makamba. Émission épaisse bilingue. Émission télémisa ba papa. L'émission est ça là que papa va se retrouver. Vidéo que makamba beaucoup de monde nulle part ailleurs. Bilenga boy na kati Africa Cinema Pro. Hein? Babi pesa makambo zo makambo toujours. Balobi sans oublier babi yemoko ya dadango abana sali à toi papa. Bambote nanga lisusu et pas ya papa popi prince banga moyo. Ouais, bongo pourquoi pas te balobi na delch makamba. Balobi lisusu ya la cap 16 et ambiche. Ma petite cap, la cap 16 et ambiche toujours toujours. Ouais, et ça pinza ya bino moko petite sœur na compétition pour la Doberman. Hein? Veut dire que balobi bo s'abonner massivement. Et bongo pourquoi pas te balobi mon papa chéri, mon manager Kofi Matou Kamanko. Aïe. Et bongo pourquoi pas te balobi moko le grand gérant Jean Marcelo. Hein? Balobi yende mutasimi masolo ya
tel qui tomena. Est-ce que aussi de la République, babi moko aussi de la République en France. Est-ce que ozoyoka makambo yo? Est-ce que ozomona makambo nzambi? Moi, quand il toujours bolemba te bo s'abonner massivement, bo s'abonner pinza trop tellement ébélé na cette nabiso Africa Cinéma Pro. Tout na kati ya kaza M production balobi bo s'abonner nde ébélé nde bokozwa makambo na kati bokuta ba bilengi bokuta masolo kani to ba toujours pinza. Voilà, ba papa kaka nde nalobaki d'autres fois lelo pinza na ye na sona ba jeune na ye na sona ba papa na lingi ba papa nde ba jeune oyo bazana boya tosola na mwa moki boya tosola to meka mwa mpe pour développer na kati ya sujet na biso to na kati ya bisolo na biso lelo ba papa au juste examini nga moko titi lokola Doberman nazo comprendre ngo te ba jeune na biso ya lelo to ba papa na biso ya lelo bokoka lisusu makambo te ba papa ekomi kaka kiso omoni petite sœur mo boye to mwasi na yo esifi kaka zaka ba nzoto ebele boye nde titi lokola Doberman aza pene minene boye aza lisoko gayar boye nde titi lokola Doberman so omoni ka bomoi kaka ete na okoka ete nini eganti yo ke soki omeli loko te okokanga te ba papa libali bele bokoka lisusu makambo ngo te bokomi mwinsi na bino bokomi kopesa d'espoir nyonso na kisi ya bokoko na banzete jour wana na fin na bar bavie nanga junior elekeli nga jeune garçon moko ya jeune asomba eteki ame tout ekota o petit wana soki nazwi lelo akosentir ngai bajeune bokomi boye mpona nini bokomi ke avant la na petit il faut mi bien bikoche encore bajeune bokomi ke avant la na petit mo boye il faut zwa boma mama omeli bapapa au juste eza nini penzi zosala na bino bongo est-ce que na kala ntango bakisa bokoko wana ezalaka te bankoro ezalaka te bono kosi babasi na bino te bapapa bopana okoka te mayanga mosolo bona okoka te bona okoka siko depuis bakisi wana ebima bokomaka ke peti wana mpe alelo osentir ngai peti wana obeti esiku me afana beti esiku fona baka deya nkoro fona mela deya bomba mama omibomi deja omeli banzete si ondeti nga titi lokola Doberman boye soki na ye na sentir oyo obandi parce que yebanaka mobali soki atieli yo nkoro yebanaka ndeti babiso bolo na biso ezala ya moto mobali soki akoti aumela ate bwaki mais soki omoni kaka ju akoti azoumela seke atiaki deja encore midiembikaki deja ndeti siko na nga siko titi soki na comprendre okaka omeyela nga bakisi ya bokoko otiaki bankoro omeyela nga boma mama oleki oboma ngai papa nakotika yo bongo na bimi na ke na ngai siko ntango mwasi nakobima na ke na ngai baconséquence wana eyela yo na nzoto comme teleko epi oboma yo nga aza avie na nga moko boye amelaki bakisi wana baosima baformation na simulation soki simulation amelaki yango na minute oni toloba boye daye mwasi chéri kutu bazalaki na ye akimaki na ye parce que amelaki agene ameli susu bakisi ntango la polisi ekuti na bakisi ebele na poche bakomprena ye ke amelaka bakisi wana mpona dobaka bachéri bien aza soda yango moni basoda ebele bazalaka bandumba bavia biso basoda batransit wana bandumba nzoko amelaka imelamela bapapa ezali botika makambo wana bajeune bona bajeune garçon boza na banticorps ya makasi na nticorps na moko ya pamba soki ozwi mwasi ndeti ngabo nga neti ngabo lela na siku ozwi nga mpenza odobe nga bien otravaille nga bien papa est-ce que nakose retrouve te est-ce que nakose komerci te papa mpenza nini bino bokumaka mpona bosiba mwasi bien fokende kwanza peti ondenga afuna bongiseli ya mokongo
bapapa boye te franchement boyebake mobali nyonso oyo amibakaka oyo peti wana na obakeli mpe ya lelo nakoteli peti wana 3 jours na pale ntango wana na sentir papa ndeti nga mwasi libolo esilaka te libolo mwasi esilaka te ezalaka le même toujours okoki kodobenga siko so nazonga na tiango mai ekauki mais à contraire que yo moko ozose projeté omibebisa anticorps na yo parce que ekoma na attitude moko boye to na temps moko boye soki omeli biloko wana te nzoto no ekotelema te ndeti dernièrement vie na nga moko boye naotanga kombo te mais azaka na yebi vie na nga wana amela bavodika kaka ndenge ezalaka ameli bavodika opeti na matiti lokoni na zambo naoki ekutaka peti mo boye leo na palanka naomelele bavodika amela 3 vodika ntango akomiso na palanka akuti ankoro ya nzete akuti ankoro ya nzete po ankoro mpe ya poussière eza ya nzete susu ekomi mikolo akuti ankoro ya nzete afibi ankoro ya nzete alie atafuni ayebi kaka peti oyo yana lelo mpe yana peti yango aka banzoto kaka bonde tingai vie na nga nakota na chambre e bora vie boye kotelema omati nasali na perte asali na perte parce que afuti hotel adobe petit mais moi adobe petit eza te parce que amelaki bavodika nanu ezala na makasi ndeti nga mobali so naza na yo omeli ya bavodika wana ata tozalaki na poste tokende kosibana naoki yo suti na poste omokomprendre maître denzo abi makambo nga na oloba na koti elo mokomprena omeleli nga bavodika nga titi lokola doberman omeleli nga bavodika mpona ntango ozwanga osalanga nakete yango naosenga na bino bapapa s'il te plaît na mibali oyo bomidiembikaka botiaka bankoro na bamito ya makata na bino botika kotia bankoro na mito ya makata parce que ese ya kotia ankoro mingi na moto alekata ekota eza mabe nga aza na vie na nga moko vie na nga wana ye azalaka soki atie ankoro amidiembiki akenda ngo na parasha kalemba doge na reyo wana soki deya azwi mbongo azalaka pintor adesinaka ake na parasha kalemba doge azala mwasi na ye ezala mwasi na ye te apropose mwana mwasi ya bato na wenzi moto aoteka apropose mbongo ntango apropose mbongo azwi mwasi wana amemi ye na ndako aleki na ya mobali leki na mobali nanga to bavoisin akodobe mwasi ya bato mwasi na ye te adoteka ye na wenzi mwasi anga atiki biloko ye na wenzi ntango mwasi anga kolemba sani wana kutu vi abwaki te mwasi alembi asiliki abimi ake na ye ake lisusu alokisi mwasi mosusu bomona teke yo moka omibebisa nzoto na yo soki mwasi wana aza na maladi parce que amwasi na yo te soki aza na maladi oyebango ndenge oyebango te mpona ni basentiment ya mokili c'est bien bon ndenge motiti lokolo alobaki na vie to na kati ya mokili oyo eloko eleki kosibana eza te nga moko nayebi na yaka eloko eleki kosibana eza te mibavie nanga bongo te kosibana nga nalobaka ezala ya naturel mobali olali mwasi na obo osibana ya normal ozoyoka bagoedima na kati ya libolo ya mwasi na yo mwasi mpe oyoka bagoedima na kati ya likata ya mobali na yo me kosibana ya nkoro wana eza bino te moto bosala yango eza bakisi oyo mobali amelaki to bakisi oyo amidiembikaki baforce wana nde yango esala asala mosala wana watikisi bolingo te parce que mobali soki amidiembiki déjà akoma alia sauvage azala su tendre te na mbeto akoma sauvage siko ndenge aza wana objectif na ezalaka nini posa na ezalaka nini abwaka kaka aza na ye wana te soki naosatisfai mwasi na nga soki mwasi na nga osepela pela ndenge naosiba ye na mutu na ye kaka nabwaka mobali nyonso amidiembi kaka mama soki oza na mobali oyo amidiembi kaka mobali na yo oyebike te motema na nga bolingo na nga amidiembi kaka mama ata bosi bana ndeni ando yo kosulu te ye posa na ye kaka watia mutu na ye fo bwaka siko soko bwaki te aoyoka bien te yango mona mwasi alembi me mobali aokontinue kaka kosiba ye kaka azokontinue kaka kosiba ye azokontinue kaka kosiba ye suka mobali akoya azokisi mwasi na ye na kati ya libolo
yango mona peza mwasi mususu baoti ba mobali na simio okomi pia na ndako bochata mai na libolo okosuka libolo na ote siko mobali ya bonso na infection yebaki mbala moko ozwi yango soki pe aza na sida mbala moko ozwi yango yango nalobaka toujours rapport eza eloko moko esengaka basala yango na brutalité te rapport sexuel esengaka tosala yango mpenza doucement malembe na caresse na bolingo ndeti ngati tiloko so osi bango osilinga na brutalité ato alikata mnene ndenge na oyoka o te ngai na mobali fo balusanga obalusanga likata na osanti biake te likata na nga ekota nga na kati esamusanga nango me mobali ayaka kaka ndeti mboa olali kaka ya binoke na oyoke eloko te ata likata no ya monene ndenge nini mobali ebe bayibi asi babasi te ya mobali mosusu ya okanisaka eso nazwi peti wana asibi ye mbamo esili abimi akei bolingo yango wana te kosibane bana toujours na caresse même tant que bandi kosibane bana toujours na caresse wana yango nde pesa biso baposaki nasinga papa zwa nini koti ya likata na kati mais tant ozwa likata koti na kati jamais kozala sauvage fozalaka toujours tendre même obandaki na caresse même na kosibana kosibanga beka toujours na tendresse ndenge ezalaka toujours osibanga na caresse mwasi osepela papa eza na osiba na mosusu osibi mwasi na yo osisi osiba mwasi na mwasi asiliki parce que osibi ye ayoki mpenza elenge te me ayoki pasi mais eza na kosiba mosusu osibi mwasi na yo mwasi asepeli asengi yo mpe merci parce que obandi ye na caresse osi ye na tendresse na suka nango mwasi asengi yo mpe merci tolingaka toujours tant tokosala bolingo eza kaka te ke ngani nasiba mwasi mpo na nga na bwaka biso mibali na kati ya love fo tosala satisfait na eloko tosali biso mibali tose retrouve na eloko tosali tant tolobi rapport sexuel eza mpona bato mibale eza kaka mpona motu moko te moko asepela ya des fois eza na mibale ebele aza na peti alingi ayeba te soki peti abwaki to peti abwaki te aza na chéri na ye azosinteresse te ke soki chéri na ye abwaki to chéri na ye abwaki te mibali fo kozala makasi na caresse bacaresse na bino nde yango lesalaka biso basi tobwaka neti nga titi lokola doberman boye papa wani okozwa nonga banda ntongo ti mpo kosibanga na kobwaka te mais soki kaka ozwi kaka lolemo na okoti yango kaka na kati ya libolo na nga ofibinga lidesu bien ofibinga libolo bien papa ata nalingaki yo te na obwaka point faible na nga ya mwana sikoyo eza mibali ebele bayebi ba point faible ya basi na bango te nyonso wana eza très important na kati ya dialogue mobali fo oswaka na mwasi na otuna mama ba point faible na ye yanga deya si nayebisi bino ba point faible na nga ezalaka so mobali na nga asisi ngai azwi mpe ya motu na ye azwi ya motu na ye ndeti fumi azwi ya motu na ye mpe ana kotisa na kati ya libolo na nga aofiba nga mpenza afibi nga libolo na sepeli boso ofibi na wanga te osina osepela te nga mpenza nalobaka toujours meme chéri na nga avosiba nga il faut sise nga na parce que so osisi na nga te ozwa mpe likata na ngo tokotisa na kati libolo na nga mboka na nga balwa ezalaka a contraire mpe ya basi mosusu eza mwasi mosusu alingaka mpe te mbala fiba ye libolo eza mwasi mosusu alingaka te mbala sisi ye na libolo me nga sikoyo mpe flebe na nga ezalaka na libolo so mbala sisi nga mpe ya libolo bien abeni nga mpe ya lidesu bien namoni lidesu bi mpe ya libanda ndeti ya bangala ndeti ya baloba wasiko ata ye aboyi kotia ngo na wasinga ye papa kotisa parce que akomisi nga baplace oyo nga titi lokola doberman mpe ya nalingaka na santi mpe yake te na miti osikoyo likataki oyi kokota bapapa bolinga ntango opase rapport na mwasi na mwasi nobeya so te bebe kotisa deya likate koki ntango mama osinga deja eza deya ke amati deja akombiya badimension mosusu akombiya na bamondi mosusu oyo yadadambo abana loba amondi apandumi nume
à côté de la carte monde de pandémie nous mais maman aussi on côté les cartes papa c'est beaucoup comme si on a place ya linga wana nditi moi son so comme si yo yeti ba place ya linga wana est-ce qu'on sing au côté les cartes on sing au thème nditi ngati lokola do berman boso ya papa fibinga pe l'idée soubi fibinga l'idée sou aussi singo beninga be l'idée soubi ya 2000 banda papa pardon so ya seigneur merci te c'est na lokuta ma penza na za na défaut na ngiza la nini mbele so sibinga bien na yo sibinga bien so ki po sibinga be bien te na yo sibinga bien te lo sani o bandela aussi banga ko leka no aussi ba ngai na normalite moi si ba komisaka ye moi si ba tiki na posa te mobile so otika moi sino na posa na mosolo yi mama mwana na oluba mobile so otika moi sino na posa lobita ngokuta na mobile oyo akomisa ye penza akomisa ba place oya linga penza akoma ya Jean Marcelo ayebi makambo titulo kola ndombi ya mwana oluba moi c'est pas tirer la pousse moi c'est pas tirer la pousse moi c'est tirer la pousse jour au coup dans mon bal là c'est pas pousse nous sur qui mayo ata uzo bala na alliance au moins moi c'est dans mon poli bon allez à côté dans mon bal mususu na bal na sisaka libolo a sisaka libolo a sarete na lifuni biloko yo mbalo sala ate na pale siko ba papa tant moi c'est ok libanda azui mbali mususu lo bali faut petit ndumba te moi c'est dans moi qui moi sans kola te ba papa moi c'est dans ta moi qui ba bilo ko ça la moi sinon te na libanda so peut na mutu mo ba sala yango mais franchement mon vie au raté moi si ata obota kina ya ngo na moi si mususu to botine be bana boeme suka décevoir yo kaka o mona yo mbalo za mkolo mais moi sinon libanda aquele na petit moko ya mki o comprendre que moi si na ngala ni petit wana na iloko ni petit wana za na ngala pesa ni tam so pesa ni lengi oyo yo moko mbali anda uto pesa kaya moto papa bo sala ke fort bo comme ça basi na bino ba place ba mbali kaka dernièrement la puta ina vient na ngamo boye na ibika zawana awananga na tanga kombo na ite parce que voilà vie na sola kati ya vie na petit na kaningeza la toujours vie na nga ebisinga bititi lokolo ngane na zabo emwasi na nga na fiba kaeti na sisaka libolote na ebisi vie na nga na ebisi vie yango moni ke ba lesbienne ba oyiba bino babasi parce que ba lesbienne mama kasi na ko fiba libolo mwasi vie na nga lobi te nga na ko fiba libolo mwasi te nga na ebisi vie na nga na ese vie wa vie na nga me nga titi lo ko dobe ya na apeti na nga ne na zamba la vozo likata no ko sona ka te libolo na nga fo sisenga fo fiba nga libolo na ngai so fibi nga libolo te o kota te vie na nga lobi ke nga te nga mwasi na nga zani lebi na chena pale na fiba ka ete siko mwasi ya bongo mobali ne bia bala ya zwa ya chena pale afiba ka ete jour malibanda akutana mobali oyo azo sisei ao fiba ye libolo bien ao benda ye desu bien ndenge mwasi wana penza alingaka après bolobani mwasi na nduma mwasi wana za infidèle na mbali na ye mais à contraire que makambo ya kuti libanda na ndako ezalaka te na libanda se retrouver na libanda ayoki bilengi na libanda bapesi ye makambo mobali na ye ndako akopesa ye makambo wana te ya bomona mwasi libala balata alliance mais mabane libanda ai babi hôtel qui tombe na nde makambo babi le grand gérant Jean Marcelo ayebi makambo bato balata baliance bobatela bamama bosisaka mpe bamare trop d'équipe-nzambe pe eza nango bien mais elekaka te trop d'équipe-nzambe eza nango bien mais tant ya kosambela ezali tant ya love na mama ezali tant ya kotala makambo bana pe ezali
papa bozwaka te o bible eloba eza péché mobali akofiba mwasi na libolo te nga bana makambo wana ezalaka te nga toza paster okotawa awa makambo wana ezalaka te o bible dit de l'église natanga mbetu masolo mbetu bolingo mbetu tozala wana toujours ka ndenge ezalaka toujours na bandi bapapa boyoki titi lokola Doberman moi ba j'aime na bino moi ba commentaire ka ndenge toloba toujours ozalaki masolo na biso ya mbetu masolo mpenza ya mbetu ya kati ya libanda te yango bomoni kititi lokola mibino ya malembe balobi moi ba commentaire na bino ekosala moi bien ba j'aime na bino ka toujours ndenge ezalaka balobi bosana te bosabone massivement na site na biso Africa Cinéma Pro to bosabone na kati ya Kaza production de bokuta na kamba bien masolo kitoko wa balobi mutu nyonso alanda biso to bato nyonso balandaka biso dans le monde veut dire que si le Doberman est là bien fort quand on est bien bofana na ba palais boyo kanga botalanga ba vie na ngane bien bolinga ngabe petit na mio là bien fort ya dégâts so bien bolinga te ba na isu ba olinga quand on ba merci pour notre opportunité au pesanga toujours bolemba te bosabone massivement na site na biso Africa Cinéma pour ka ndenge ezala toujours balobi pourquoi pas te mon manager Kofi Matuka Mankoiwa babi papa zate ne bana toujours ba osala musala boyebi ezalaka balobi papa nyonso atikela bana richesse na biso yango veut dire que bakoya bakoloba bakosangana baya na bango ebile mitozaka toujours na bomoko toujours kaka ndenge ezalaka balobi hotel Kitomena babiso boye na kati ya hotel Kitomena nde okozwa makambo babi pesa makambo zwa makambo toujours kana to lobi bye Gamulongwe longulaba mwene kala mobonange ndasaka na beyoge mpashi mima mongo mona magosola nge gatela waya mongo mona magosola nge gatela